Luwara déjà ozalaka pour le compte du Rwanda. Ne parle pas de ce qui concerne la RDC. Koloba te. Yo oza M23 kokotaka makambo ya Congo te. Kokotaka te. Esika ba brader ba minerais yo kozala te, oza na part te po oza déjà non grata, ba exclure yo déjà na mboka. Ba bien na yo ezala déjà expolier, bakanga yango, ba confisca. Oza na part lisusu te na kati ya mabele wana, oza na part te. Sikoyo makambo ya mabele wana ezoswa yo wapi? Ozo interpeller biso mpo na nini? Toza susu bandeko te. Même ata babrader oyo eza ya biso, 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 biso bato ya Congo, eswa yo te mpo tozalaka susu na yo bandeko te. Et les deals dérangent mon pays d'abord. Les deals, ça dérange. Hein? Vous êtes allés vous allier avec de grandes puissances à votre époque pour terrasser la RDC, le mettre par terre. Maintenant, c'est le tour de Fatshi aussi de vous rendre votre monnaie. Il est allé voir la grande puissance, la puissance de puissance, pour vous payer contact, vous payer cash. Ka libulu botimolaki yango, libulu botimolaki kaka yango, bino mo bodindi. Bino bokendaki koluka bato mpo boboma RDC, bopiller, bosali coalition na bagrande puissance ya mokili. Biso mpe toke koluka kaka grande puissance ya mokili mpo tobima place oyo bino botiaki biso. Sikoyo ça vous dérange ou ça ezoswa bino mpo na nini? Minerais, minerais na biso moko, coltan yango mpe toliaka yango te, eta yango toliaka yango te, lithium nanu tomona te. Tala, tobrader, tobrader te, etali biso moko. Bolobaki mami wata bolamba bolia, batia mwamba, toya te. Sikoyo bokoma oya mbangu boye, nani abengi bino ba? Bolamba tolia, tolambi tolia, tolembuli sani mpo supu ya biso, sani mpe ya biso. Tokani alors, tokani, hein? Mikitisa, Nzambe atombola. Mikitisa mpe ya Nzambe atombola. Boloba mingi, boganga trop. Kongo eza ya Bacongolais, eza ya Barwandais te. Nzete oyo bamataka yango, bakitaka bango. Bakendeki kosala coalition na baforce internationale ya libanda, bagrande puissance, mpo badéstabiliser complètement la RDC, batika biso na humiliation, bapiller biso. Président Fatshi mpe à son tour ake kosala susu deal, tobenga yango coalition, na grande puissance mpe na libanda mpo arestaurer mboka na ye, ahumilier mpe bino. Sikoyo nzete yango kaka yango moko ti oyo elemali ezoswa bino pwani, hein? Bolamba tolia, tolambi tolia, tolembuli sani mpo supu ya biso, sani mpe ya biso. Tokani alors, tokani, hein? Mikitisa, Nzambe atombola. Mikitisa mpe ya Nzambe atombola.